Après 3 minutes, je suis mon panzo. Mon panzo a 3 minutes, je suis mon panzo, je suis mon panzo, je suis mon panzo, je suis mon panzo, ACL, c'est-à-dire Anita Couture, la silencieuse. Azo tonga kaka couture africaine te. Aza pena prête à porter. Benga biso. Toza na Instagram na biso. Ma komi toujours Anita Couture. Oza loza wapi. Soko oza na Europe. Komi tungi sa matin. Au Bengi, partout dans le monde, tu as un petit peu de bilama. Moukouye, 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 couronne à Mangouo, Mangouo à maman, à l'Itaï. Mote mingi, la pèse mote, na batu nyon sa o bazolanda, e bakata officiel. Na pèse babonne, na nga nyon sa e bakata officiel, ba mote belepe, merci pour la fidélité na bino, na chaîne e bakata officiel. Ma fanatique nyonso, ma camarade nyonso, ma baleki nyonso, ma yaya nyonso, ou ma landaka, et bakata officiel, na pisi mbote sika mozali. Lelo tozo lamba, lelo tozo lamba, nazo lamba elabino, nazo sala cuisse, cuisse nanga, nazo sala, nazo sala cuisse nanga, na mbika, na wala ksabino nengi nini, nazo sala cuisse nanga na mbika. Na kata cuisine na biso nazo benga ngo cuisine mix. Mix c'est-à-dire mobali ana toa ko lamba, mwasi aza na toa ya ko lamba. Donc bino momo mona kie to mano lamba biso nyoso to mwasi lokola mobali, mobali lokola mwasi to za na kati ya cuisine na biso cuisine mix na kati ya bakata officiel. Yango lelo ngana nazo banda. Nazo banda pe bomo na batu lususu bakoya ndenge programme e salama. Merci beaucoup. Na profite ko pesa esu mote nanga mingi na ndeko popole. Ndeko popole mshimba. Na pesa mote sika ozali manager. Manager toujours bendele ko kweya te. Ici aux Ali aux Azalaka Mutu ya Mutu Nyoso. Donc bientôt là bon mon album na sur Sika ezo biba d'ici le 25. Donc et aux ala somme dans ton bon biba surprise. Na quelque pesa mote nanga et pa ya Anita Couture la silencieuse. Moi si oazo tonga aza non siliste aza modeliste moi si oazo tonga otale lama okumisi nzambe bazuyo mesure a partir Kinshasa bazuyo mesure a partir mboka oyo zali mais tango et comme na Londres et pas na kati Angleterre donc akotongule akotonga elama ya tai na yo bino mo bomoka ninga tongelanga. Voilà,
Anita kuti la silencieuse na pese mbote siko zali nzamba ebaka kupambo nayo na bosa ni teleki na nga senta ki sompa mote makovo ki sompa yoana les millionnaires silencieux kovo ki sompa na pese mino mbote e sika bozali batu nyonso ba soutenir ngai na ba prière na pese vraiment bino mbote nzambe na lola à Pambola Bino. Na bosanite mon fils, mon fils, Simo King, Balobi 9, 2, 7, 8. Lengezali, le grand rappeur, na kati Angleterre. Et tant on va maladie, bientôt, bozo à l'album na biso yasika. Hein, l'album na biso moi toi na malite ce que oezo ya ta ka ba anglais hein, mystique hein, vraiment mystique au monde en envoyé ba na pese mbote kuna sikazali mon fils merci pour ton soutien na yo merci pour ton conseil na yo ba bike moi na moke abita ka mbonda ba kolo pe ba bina ka na bosani te dodo kacha wa vraiment ba sponsor na ma pesa privé Dodo Kaja. Mon fils était, mais mon enfant, ma fille, Dodo Kaja, na kati Angleterre, na pesi yo mbote. Sylvie Wayengo, ma copine personnelle privée, et bongo Florence Munele, na kati Japon. Wumela, voilà, na ngwane na yo. Lelo na ola kisamino, Kolamba. Nengenino lamba biloko nanga nazo présenter na biloko nanga après ko présenter na ko pesa moto nanga nazo lamba na bakala ino mo boyebi hein ko rango un peu de ma vanga dona lamba ga na makala po to umirati a tout de suite tozolia bisou kwis nanga ya woyo na kata kwis nanga sina chaki deja ba bis Et puis, Les réseaux inawa. Voilà. Na yebite. Na sala. Wow. Kola to sa basi il faut to sima na sima makala te non to za mwasi na tie mombonda Na yeba yo na bakombo ebele
talon na biso moto na biso ngali wow na resi na yebi sabino na oko sabino te nena za au na mekaki na kokaka ko na ko sabino te na mekai ka komeka izalaka ba na benga ka pelisela nga melelo na bite na mekane ba ninga pe ba pelisaka on a coca au pizza bon tenga ka pétrole les lotan ne na ti ne ba mama ba la sa biso pelimba la moko wow ici non mi tu sa mal sauté so pétrole les ate na komi tu sa mal sauté na se ki kalungu na na moko ya ngoma ki kalungu na so ezu moto oh là là. Baba na biso koni voilà au koni na longo yango pe bando pia mininga kalungu na na tena moto soki ki kalungu na ngezi moto na kota uinanga na ta uinanga après to continuer a je za menacé o telemi muke o vandi o telemi muke o vandi. Après 3 minutes, na balusa mopanzo. Mopanzo pe na zeli 3 minutes na balusi mopanzo ti kwisanga sa ni e ke na obela e na après na oyo na après na rosa la sauce nanga.
Salima ya bashabani masmalamu aboyane ki enemy zambi asala yona belle sourire mwasi mwasi njote lengi koleka poto kozala no sans meleki ko gane loto sokina moni yo posa kokango foto wana nyoso tupo otonda kitoko yeah otonda kitoko Salima ya bashabani masmalamu aboyane ki enemy zambi asala yona belle sourire Mwasi mwasi njo te lengi, kole kapoto Koza la no, sans meleki, ko gane loto Son na moni yo, posa ko kango, foto Wana nyoso tupo, otonda kitoko Yes baby, otonda kitoko Nina kami na siko yo Sos na mwa Na ozo wa kikalungu msusu na uchana plas Puna ukari na sos na mwa Iza la nabata msusu Na lamba kana zoi na nukwisi na mwa na tokisa omo mukibi sakaba makila wana melelo na baki na toksate na kali na uka pono zokali na pena ku moko ya mukika ka ndela na kisaki bino na ona kali njamu akiko sisa okali na ni kali na miwana bazei wana nyo so tupe ibimi ndenge na sani nyamu siko na komi na etape na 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 sala sos na na toleka ashi Bona cheki kwa mama mususu awa oyo nazo longo nango o uile tika mke foko kwa nazo ina ngana luto meko tunda te ina ngamu ke na tunzu ila hongi na cheka ngamu ke kuna sauce Mwotona tumbo nga Pourquoi tu finis à l'eau au mieux surtout? Tant que nous avons une cuisse dans la hawa, nous avons fini qui parce que nous avons une bande. Si vous avez une bande, vous avez une bande qui est une bande. Vous avez une vapeur qui est une bande. Même si vous avez une bande, vous avez une bande. Vous finis à l'eau. Toloba misele kete banyama mike mike pezanga akakate rosa lotika ngobongo finiki tatoza nakata ndako rosa ma déplacement mo eloko ekoto yebate yangwana tato okani na biloko meme okani na poisson meme okani na loko nyoso ki foko finika ngo pona ko ko se protéger voilà merci Siko to komi na etape na biso ya kotia mbika na biso. Mbika na biso to sto mbika ki yango. To komi siko na etape ya kotia mbika na biso na kati ya sauce. Biloko na olamba, ilia na okolia ngo na eloko nyoso. Okolia ngo na makemba, okolia ngo na mapa, okolia ngo na pomme de terre, okolia ngo na eloko nyoso tu oyo yokolia. Na vi de pierre là na te de pierre pas pierre là ya mbita na vi mai là là na vi mai là là kati kati na
na fini kiango etoka ko fini kana kiti kina ngani na presenta kibino yango c'est quoi hein ils ont une étape la bisonner na tiaki sauce la commune ko vérifier yango. Moto na nzambe, hein? Moto na nzambe apote Stéphane, hein? Apote ba paye. Moto aza paye tango ya teye abongwami. Donc apote Stéphane apote ba paye na kati ya Londres motema ya prophétesse Odette Mundele. Na kati ya Londres. Donc taka ba se na nzambe na ba se na nzambe. Je suis là. Nadine Nzamba. Nobalobi Nadine Nzamba. Nakatika ya Angleterre wana ya ya magister. Kumbango za mwa pasi minge. Pobiso to ebi Angleterre lole mikoye wa buka na bo comprendre ka ningi na lobele liango Nadine Nzamba. Nakati abi nakati ya ma magister. Ah na lobi mwa bien. Ah, je suis menacé, c'est comme une menace. Bambote Sika, Bozali, Nasomoni, Nalambi, Kwisanga, Nambika. Bon, là, mais on a l'olingo, on a l'ambéli. Maman générale, Nicole Mpara, mon thème, il y a général Mpara, Nakati, à Brazzaville, Napesibino, Mbote Sika, Bozali, Nabosanité, Madelias, Nakati, à Brazzaville. Quand on a 4 sacs à Nangambo à Brazzaville, à Beach, tout le monde est Madelia. Moi, ce qui est au Konaïba, Naïmbi, la Kéka, Madé, ah, son voisin, Madé, moi, ce qui est au Konaïba, Mada Bongina Libala. Donc, Bambo Tessika, Bozali, Alice Gongate, Mote Maya Batola Godard, Napesibino, Mbote Isika Bozali, Yolande, moi, c'est Martial Mann. Et si vous avez une personne qui est bébé, vous avez été maman Animbenza. Maman Animbenza, et si vous avez été bébé, vous avez été bébé. Vous avez été bébé. Vous avez été bébé. Vous avez été bébé. Pour écouter ma épice, nakati tomate nanga, nakati tomate nanga, car tomate moko ya munene, ne naibaki kokata tomate ango. Après, naikozwa matungulu nanga. Ça dépend nenge yolingi. Okokata matungulu moko, okokata matungulu mibale, okokata matungulu ebelenga na nga matungulu ezale bele, nakati ya biloko nanga, nakati ya matungulu nanga ebele. Naikoka ko kocha pilipili na ngai ya mbesu ukokocha pilipili ya kutera ukokocha pilipili na ngai ya mbesu sa depende nge yu ukolinga kolambela apre na yiki kuzwa uil na ngai na cheki kalungu na ngai na moto na zui uil na ngai na cheki de kuyere ya soupu na chango na kati ya kikalungu na yiko zwa ber soko za na ber tata mateka probleme zate na yiko zwa na tie. Après, je suis en train de faire 3 minutes. Donc, 3 minutes. Donc, je suis en train de faire ça. Ça dépend de ce que je suis en train de faire. Je suis en train de faire
tant la se oui les huit moto na mandi ko kalinga ne na ebisi bino wana tant na sali 3 minutes koto na balusi 3 minutes koto na balusi et ça 6 minutes 3 minutes koto na balusi ça 9 minutes 3 minutes koto et sali 12 minutes 3 minutes koto après le osanini na longoliango déjà ne na saki bongo e bendi déjà pe ba makila wana après ne ko sa sauce nanga na tika sauce to ka mwa mukie après ne ko za 3 cuillères nanga ya mbika na biso na ti allez na te mwa mai et toke toko te mwa mai to donc mbike mi bele li na sauce mbala moko ta ona mon ebele ne na ko za ona sopio na kaza nzungu nanga ya poulet nanga ne ko tia na moto yo moko tala combien de minutes o nini to ko sala il faut ça l'aime 15 minutes pour mbika na kuise sangana pour nyoso zaki déjà ya kopela ya moni na ikota biloko nanga oyo na présenter bino na présenter biso excusez na présenter biso biloko oyo olia ngona loso olia ngona fufu olia ngona kwanga olia na makemba olia na pomme de terre olia na mbala olia pe na mapa donc c'est ça répand na biso ya lelo na cuisine na biso cuisine mix na biso na kati ya bakata officiel na pesi batu nyoso bazo soutenir nga na ba prière na pesi bango vraiment merci Marlène ayi qui la fait catalogue na pesi vraiment merci ba gros bisou ba gros bisou na pesi libota mobimba Clarisse Kashama Roma mbote ni ya Kashama mbote baninga nyoso oyo ba sala kinga surprise donc na surprise ba sala kinga bazo banga to ba ebi kena za mutu mona timba so ba mema kinga complication mingi nenga la comprendre donc na pesi vraiment bango merci nzambe na lola apambola bango abakisela bango lisusu esika o ebimaki pe abakisela bango su mayele o bango bazana ngo na na ni na vina bango vraiment nzamba pambola bango na batu nyoso oyo bakanisa ki ko prier pour nanga ko pambola nga ko souhaiter nga ba joyeux anniversaire merci beaucoup na sima kamera ezali Richi Watumwa asima ka kamera mais aza réalisateur donc aza mystique côté ko réaliser aza mystique côté ko sima pe kamera donc ya sanisa tout oki mele wapi aza bloqué kitakos tosuki awa à la prochaine occasion bisous ciao.